Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vie. Tinana la douce ya bati nana, moi sinzambe. Moi si moko kitoko, moi si moko ya douceur ya makasi. Kaka ndenge kombo na ezo luba, tinana la douce. Kombo moko kitoko wapi. Eh, tinana la douce za la moi sinzambe, hein. Moi si moko ya taille pas possible. Moi si moko o ya garda penza taille na ye. Alobinga taille nanga na ko garde yango. Le monde a battu mosusu après kobota au mona taille nyonso eke na mai. Mais ya di nana la douce pas le ka ye penza a garda taille na ye. Tinelo ebele a battu putu bandi makateke mwana mwasu yo azalaka na bana. Batu ebele bandi makate. Bandi maka penza te ko tala e bongo ndi mateke asi a bota me a bota na ye. Salut, salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo na elisusu na makambo ya dinana la douce na tonton Bobo Manuka. Manoka yaba bobo comédien na biso moko ya tongo makasi comédien na biso oyo asolola ka penza kitoko comédien na biso oyo asincarna ka penza kitoko wapi na ba film nyonso to na ba role nyonso ba pisa kayim bande konanga nini ezoleka na tonton Bobo Manoka nini ezoleka na dina na la douce. Makambo nini ekomeli bango, baretombe nini ekomeli bango bande konanga kandenge zalaka. Avant tokota na mwa masolo na biso ya lilo, na olingana nuna solicite to na sensibilize batu o nyon soto. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne mwa kwa kitoko, chaîne ya batoli pa possible. Et pourquoi pas chaîne abana nzambe, je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza to lobaka na biso chaque jour. Toko so makasi. Bande konanga bozwana nou bakiti bo vanda. Gana lingana nga soki na obeta masolo bongo na osala emission na ngai bozana bino ya kuvanda. Zwa mwa kiti na yo vanda, tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa ju na yo pembeni, mwa sucre na yo ezanga kate. Kote mosusu pe, tia mwa elo kwa kuliata la kaka, c'est déjà 13 heures passé. Donc, ezalaka bien ero yo, soki nanu oliate, en tout cas, tia mwa fufu na yo, tia mwa kwanga na yo, mwa loso na yo wana, ozo lia kana evite lelo bokolia musuni nini, bokolia mbisi nini bande konangai. Nga lelo na zo lia nanga ngolo. Na olia penza ngolo na matembele ya kukalinga na mafuta mbila. Na tie tomate na matungulu bande kosebele o wapi. Bino pe botia ya bino antuka boko milapiso kana ba komantere o bokolia lelo. Na system kaka ya kitoko mingi mingi penza makasi. Bande konanga ta utaki kolanda awa film ya resignation ya ndeko na biso ya comédien na biso star na biso surtout ya tongo na kombo ya dina na la douce. Film wana a tourné yango na batu bele bazalaki kuna tomona tonton Bobo pe azalaki kuna tomona basara bazalaki kuna en tout cas batu bele ebele bazalaki na bango kuna. Ezalaki histoire moko ebandaki deja na première saison ebandaki kosala deja pasi mingi. Pasi penza na kote ya dina na la douce komona ndenge ya kindaki na belle famille surtout na famille ya tonton Omar Kabongo. A qui d'ailleurs nous saluons en passant mobile à poto. Il y a mobile à poto. Ba promesse ebele pour na dina na la douce mais abalaki.
Dina na la douce ayaki ko se rencontre na tonton Bobo Manoka. Tonton Bobo Manoka a se déguisa ki na ye. A se déguisa ki kandenge za la kapo na ko. Trouver surtout une bonne femme pour trouver la femme de sa vie. Alors, et ayaki ko sala ke ba ayaki ko kutana na dina na la douce balingana ki ti ba koma na nini na mariage. Siko bande konanga mariage wana film o tolo bananu film a résignation bande konanga toza na deuxième saison. Ebele ya batu balande film wana ba sepeli kutu. Mais batu mosusu yango to yeli lelo. Communauté na biso batu ba critiquer film a dina na makasi ke no. Film moko atiaki ba moyen te. Ba moyen na ye te ndenge zalaka ba film mosusu batu ba tiaka penza ba moyen na bango sur terrain. Pour que filme ya histoire a bongo e ke leli boso. O film ango kutu makanisi atiaki ango penza penza bien. Avant disaki ango bien. Zalaki neti film moko ezan a l'air an l'air. Bande konanga na ebite kande na lobaka. De to mona ka biloko, izana batu mosusu peut-être, ya kota la bongo, kana épisode moko, bala moko apesi jugement ya film mobimba. Batu mosusu bazala bongo. Batu mosusu pe batala ka film nyonso mobimba nde apesi jugement na ye. Izala ka bongo. Alors, eloko na koki pe koloba, ko interpele pe bande konanga mosusu ezanini. Bande konanga. Dina na la douce, c'est vrai, to yebiye a retourna ka ba filme, ma kamion sozo ki ndaka bien, mais cela ne veut pas dire, to cela ne signifie pas que non, dina na la douce, lelo a komi millionnaire, milliardaire ou billiardaire. Dina na la douce pe azo se recherche, kaka ndenge ba tumosusu ba se recherche ka. Eza bongo yango to mona katati lelo, a o salaka ba filme, bien que yepi afuta kabatu mais yepi azo se rechercher. Alors, soki bomoni ke peut-être kandenge batu mosusu bayaki ko soulever point moko ke non filme ateki ba moyen na yete. Bande konanga to yebi ke na Congo na biso ya de ces personnes qui ont de l'argent hein. C'est un batu ebele baza na bambongo. Baza penza na bambongo. Bien que baye banaka na bango te ba vivra ka surtout non le calme mais bazana na bambongo na bango soki moni ke non nazana ba mbongo nanga na moni peut-être façon dina na la douce azo tourner ba film eza bien te ba blonyo surtout eza te okoki toutefois ko benga ko sunga ye o participer o intervenir quand de to mona kana ba pays mosusu mona batu kutu mosusu nde bayaka film o ngam tuno ko sponsoriser yango to mona kango e osala nango problème te e osala problème te d'ailleurs e osala surtout fierté ya mboka na biso ezala ka bongo e kozala penza fierté o to lobaka fierté penza ya mboka na biso ke koya ki no ba matériel nyonso atiaki te. Donc moi biloko tuka koloba lobaka ndenge ba kongolais biso tolinga koloba eza bien te. Et puis dans la plupart de cas ngana lobaka. Eza na batu mosusu ba koya seulement sur les réseaux sociaux pour na koloba biloba loba. Mais soki otuni bango est-ce que yoza na ba mbongo pour na ba matériel nyonso osungai azata kutuna mbongo te zaka critique. Tomoni critique wana na ba Facebook to mona ngoti na ba commentaire na biso na sala ki émission moko les jours oyo mariage ya Bobo Manoka na dina na la douce et sala maki na sala ki émission ba commentaire ezaki ebele d'habitude na zalaka mutu oyo so na moni ba commentaire moko eza ya bien te en tout cas ba ndeko nanga na supprimer kango ba commentaire oyo ya mafinga na yaka penza ko supprimer yango me na ba commentaire mosusu yango epesa kinga makanisi na lobi te. Ba makom susu e ozala bien toye tolobeli yango parce que a eza bien te. Et puis pour la bande ko mosusu bazolo ba ke non idée ezala ki ya bien te, il fallait vraiment avant di sa masolo bien, ba idée c'est comme si ezala ki likolo bande ko nanga botika bongo. Eza te ke dina na la douce yende a yebi nyonso te, ezala bongo te. Yepe azo yekola, yepe azo apprendre. Kandenge touroyo asalaki résignation première saison deuxième saison yemoko déjà amona kandenge na bino moko bopesa ka ba remarque
au mona ba moi erreur a obongisa et ko bongisa wana cela ne veut pas dire que non déjà tout wana be mosusu ko landa film mosusu ko landa yozala soki film andenge nini te ba erreur e manka kate. C'est tout à fait normal, nous sommes des humains, nous sommes des humaines bande konanga ezala bongo don ba erreur ezala nango kaka ba erreur ko tout mona kangwata na ba film ya ba mindele bazana na ba mbongo bazana batu o penza ba kiendela ekole ba yebi makamnyon soko composer ba histoire ba makamnyon soto mais autant la film boya mundele yo moko kutu olobi film moyo mawa film somo donc on comprend que ba er mosusu ba ide ezoko kanate alors biso en tout cas kande na lobaka toyaka er mosusu pona koyako encourager bande kona biso surtout bande kona biso ya banani bande kona biso ya basi ezadomo munene parce que le loto mona basi ebele na monda lelo ba préférer na bango ba vie moko facile akenda ka ba Dubai aliaka ba nye pona kuya ba tunyoso ba ye ba mbongo akomi ko sala ba tapage basi mosusu kande to mona ka ba Eliana ba Reda wana ba koti na makambo ya kidnapping wana nyoso tu pona ba tapage alata abima kitoko. Mais batu neti ba dina na la douceur batu neti ba la patronne Belvie Kandi Kandi ya ba Belvie moi si Nzambe balobi Belvie Kandi maboko pembe motema pembe makamna inyo sozalaka pembe tout le monde surtout et famille Libota merci beaucoup na famille Libota ba famille Libota en tout cas na mona ba message na bino na mona ba abonnement na bino famille Libota eh ba indi c'est pas possible bango soki ba s'abonner balobi ka na s'abonner pour na Belvie Kandi na s'abonner parce que je suis famille Libota toujours toujours tout le monde et famille Bota. Bande konanga ezala ka bongo donc na système moko ya kitoko wana to pesi bambote na ye moko la patrona auta kikutu ko fete anniversaire na ye na système moko ya kitoko mingi soki oyeba kite tikala ye moi message ya souhait kandenge zalaka pon anniversaire na ye ekotambola nango kaka kitoko mingi makasi yango na bandolo ba bande konanga lelo to mona basi neti basila bisalo pomba sain mams soki akomi pe film batu batali bosepeli bolobi wow basi wana baboyi na bango ba vi wana facile baboyi na bango balobi te to travailler na biso dur to composer ba film na biso to komaka ba film to tournaka ba film quand même ba film on to tourner osunga pe batu mosusu le to moneza na ba papa mosusu basala ka musala mosusu te a part théâtre yango ka musala na bango bazana ba famille bazo liesa ka ba bandako na bango bazo futa ka ba bandako bazo futela ka ba Minerva la bana na bango ba otanga kutu ba mosusu na bana na bango ba bazo vaje na ba potoka na ba mbongo ba théâtre wana totali totali batu ope bazo komaka mingi mingi eza basi totali basi la bisolo totali ba dina na la douce totali ba Belvie Kandi la patrona wana nyonso Babilo nyonso wana eza biloko moko ata soki omoni mwa erreur moko boye na film okoya jamais kufinga batu sur les réseaux sociaux okoya peut-être koloba kandenge za la karimak oh mama dina na la douce na moni na film oyo kande na monaki batu mosusu basala ki remark ya film moko ya mams na monaki ba commentaire na sala ki kutu analyse ya film ango kandenge to sala ka bande konangai na sala ki analyse ndeko nanga moko alobi nga na zana nga abakuk 100% mais film tout romance au salaki erreur pourquoi parce que otiaki batu na yo mingi falo obengisa batu ali banda o bazana experience ebele selon ye apesa ki constant wana batu mosusu pe ba pesa na bango ba constant na bango ba pesa ba remarque na bango ezala bongo ki koya ko finga ozala ki presser film ezo vandi sa te ba ide eza ya ko vanda te ozaka likolo likolo ezala bongo te pesa remarque na yo na ndenge ya bien yango ata na lobaka na ba abonné na biso tango boko ta na chaîne na biso koya awa te pona ko finga pesa remarque na yo na ndenge moko ya bien nazwa kutu ba pele ya ba papa mosusu na ba mama mosusu ba bengaka soki alingia pesa ranini remarque ke asalo remarque o bongisa quelque part omona papa abengi yo to mama abengi yo en tout cas na respect nyonso
bien que ermo suso ye baki mutu ono solo anaye azam mwana za leki nanga to azam akoki kozala mwana nanga mais façon ko benga apesio remarque mama e tu mosusu salaka boye titre na yo bongisa ka bo donc na respect nyon so mutu abongo okoyoka ye pe soki ozana ba raison oyo lingi opesa yo koki ko pesa raison na yo a comprendre pe yo. Mais batu mosusu mona akoti na ye commentaire netinde komoko akomaki commentaire na video moko tala commentaire ebele ba makambumba kutozo loba ezo yo kanana ezo donc oko comprendre ngote et puis a aussi lisango tala mafinga bande konanga botika biloko a bongo ba finga ka bato en public te yango bebi saka ba réputation a bato ko finga finga wana en public ezala kanango bien te. Ezalaka nango bien te bandeko na ngai ezalaka nango bien te. Okoki jamais kola mukaka bongo komi ko finga finga batu yango ba batu mosusu balobaka ata soki otanga ki batu o batanga te bazala ba malédiqué eza bien te bandeko na ngai e ba finga batu en public te. Batu neti badina na la douce ba irsil peshanga ba, ba baby la donja ba ba Belvi Kandi batu onyo sotu ba mama coquette to mona ba tantine Renate ba wana nyonso ba mama ibakata ba mama de la pe batuza batu moko to yaka pe to komisaka bango ke muke muke soki bongoni donc biso batu to komi kolukaka place nini basala ki erre yango to kotambola nango place nyonso to okenda place nini basimba yango to kotambola nango place nyonso to okenda te ça n'a pas de sens bande konanga to tika ba bloko mususu ezo sunga nango te bande konanga kandenge boye bi chez toi lini Nest TV to zalaka awa pona osala ba analyse to zalaka awa pona opesa ba conseil to zalaka pe awa kandenge zalaka po na ko pesa mwa toli na système moko ya kitoko bande konanga toli ya lelo eza nini lelo samedi ba mama e lelo samedi biso deja tangwa kala toza bana mike to yeba kike samedi place nyonso ezalaka salongo mais lelo to mona ya de ces mama lelo samedi bakipaka na bango te donc yenda ko kandenge ezalaka lundi erotika la ka bongo de mois et de mois des années et des années mama soki osalaka soki oyebiki osalaka samedi dimanche osalaka te samedi tiaka journée penza ya salongo tina bana na oyo tango bakobando kola bayebiki et pas na biso en tout cas tozalaka na jour moko oyo tosalaka salongo na ndako changer position ya mbeto na yo changer position ya ndako na yo mama na ngai ba sapato omonike ba sapato oyo esi etula na lata kango lisusu te bwaka ngo libanda ba bilamba oyo monike eza ya kopasuka pasuka pasuka esi etoboki toboki toboki soki moyen okudra ngo sala yango mama nanga mais soki monike ko simba nango te bwaka ngo libanda ba biloko oyo bo utiliza kate na ndako neti batu mosusu omona ba kopo mafuta mafuta to pakolaka na nzoto bande konanga mona ba boîte wana mafuta esi esila nango kala mais ba boîte wana eza na ba mama mosusu basi ba garda yango surtout ba boîte oyo ezalaka na ba mafuta ba hydroquinone bande konanga hydroquinone wana ekomi ko changer na couleur ezalaki soki orange ekomi ko changer komi soki noir ba kopo wana ezaka na na kabati na chambre mama bwaka yango libanda biloko nyonso omoni ke bo utilizaka lisusu te ba faire a repasser e osalaka te bwaka libanda biloko obomoni ke eza nango necessaire lisusu na ndako te soki okokaba kendo okaba soki omoni ke ata soki na pesi mutu okosunga ye na eloko te bwaka ngo libanda torsona kandako na yo kitoko mama na ngai torsone ndako na yo kitoko ni kaka basani na banzungu na yo eza na bamama mosusu soki okoti na ndako boye kendo tala banzungu okolila kutu na bamama mosusu basalaka na bango ata te yango ekamwisaka nga komona bamama mosusu baosalaka te di lundi olundi bazalaka na ndako mais kendo tala banzungu na bango okosepela te mama nanga bongisaka ndako eza na mibali mosusu na lobaka nanga chaque jour balobaka te mais la plupart ya mibali balingaka basi ya salite te balingaka basi ya désordre te mibali mosusu balobaka te mais mibali mosusu bandeko nanga soki alobi wana asuki asuki penza yango bomona ka mibali mosusu a préféré na ye akendaka na ye libanda
akenda akolia kana ba restaurant parce que yebike na ndaku nanga basani mwasi nanga anika ka basani te basani lala ka bon bande ko nanga ba comportement wana eza ba comportement kutu ya kala biso na ntobota mate bola lisaka ba basani sakonika na ba génération ya lelo eza génération oyo mama avant o lala rassure toi que basani na yo onika ki butu ba kamion so eza propre oroki jamais ko lali sabasani sans ko nikati banika kabasani ba mama mosusu mona ba kopo odeur ezo bimisa eza ba odeur ba Thompson pourquoi parce que mama zo tika ba kopo zo tika basani bana mike ya 10 ans ba onika kabasani ça n'a pas de sens ba mama nanga to bongisa kote wana ba to ebele kandenge na lobaki na emission nanga moko ke la plupart ya basi bakanisaka na bango libala eza kobota yango mona basi mosusu bakotaka deja na libala na makanisika kana zwa zemi akomi kobota boti bana soki 5 wana yemo kwa milobili na motema keno ale na sina kangi deja mobali nanga na kangi nanga libala bakanga libala na kobota te eza na biloko ebele oye sala kakio mobali avanda côté ya propriété bande konanga basi ebele lelo salité négligence pas possible surtout na lelo et comme ba wifi bande konanga basi ebele ba komi ko bosa na ta ko nika ka mino na bango pourquoi avant de la ka YouTube oyoka ki émission boye omona ki vidéo boye mama oyoka ki omona ki ba vidéo mais zwa pétant ya kobongisaka ndaku zwa peta ya kobongisaka mbe nzoto na yo na système moko ya kitoko bande konanga to komi na biso na mwa suka ya partage na biso félicitations surtout à Dina na la douce pour na film kitoko résignation en tout cas félicitations na yo kandenge za la castar na biso deluxe na pesi bambote nanga na ye moko mama Vicky depuis Sénégal na pesi bambote nanga na ye moko Linda bukulu ya balinda na pesi bambote na Cécile Ntumba mwana mama na pesi bambote na ye moko madame Kionga depuis quelque part na pesi bambote nanga na ye moko masolo ya kati to komi na biso na suka la famille bye bye et à la